Azongia wana kongo na mboka na ngai. Mboka ya bansentra na ngai. Botika bozo ba wana. Tobo yango. Bokufi bolole, boki bolole nde kufi sibino. Zoto na ezali bu. Kutu ba infiltre wana ba koteli wapi. Ba bimeli wapi. Obakati sa meme Congo Brazza. Ba kende ti ba kota na palais de la nation. Donc il va coûter na palais de la nation et motute ba côté li wapi pe ba bimeli wapi na kati ya Kinshasa capitale. Est-ce que bozo comprendre en quoi ça sens c'est que ça et le conche moko boyelinga ke salema na kati ya ba politiciens bitumba na est bitumba finalement Congo yo boligi boko misango ndenge nini boligi boko misango ndenge nini. Ok na lobi boy bino nyoso ba diaspora na zo pesa bino message e komela bino boko ki ko vanda na poto biso to banda ki koluka ke babenga ki bino nyoso ke boya to bundela mboka na biso kote est to silisa bitumba wana. Bobo ya ki koya. Bo répondra ki biso to koya te. Si koyo lelo, bo komi koya lisusu. Bo bitumba na este, bo ya lisusu kotia bitumba na kapital. Bo na mbongo yo bazo pesa bino e pa ba politicien. Ben amita yana. Alors, bo ye ba bien ke, biloko yo bozo sala kolia mbongo po na intere na bino bozo bimisa ba inosa bazo kufa. Na ba politicien, bazo continue ko pesa mbongo. Yakeno bato bakufa makile bandaka kakotanga toboyi trop c'est trop biso toza l'époque azingangu futa zingangu vo ake batangisi na poto ba mindele ba yebisi ke kende bomande kono na zamba kuna biso toza na Congo des années toza ka na Congo abo toza ka na Congo abo mais bino boke kuna na poto ovandi okimi makambu na Congo kimi nzala mais oya lisusu po tourmenter biso awa. Bonjour, Bawana Tobo Yango. Sinon, Bokoluki n'a une inondation. Ok. Bakati binom bebo. Bonjour, Bongoana Pona intérêt na binomoko individuel. Kasibawa misusu babolo yo peza bakokendewa. Nabana na bango. Et comme oye, osali soki wapi, oye, wonga soda, il faut na salaboye, na diaspora. Oye zamboka koya kocha ba bêtise. Oza la diaspora, vanda kuna na poto. Salama kambono na poto. Combien de fois bomona kabilonga na biso na poto. Ba souffrance nyonso moyi. Mula tozaka kawa na Congo. Tozo bundaka ka tozo bundela mboka na biso. Mais yo bimikuna outi komela ba secret outi kokolya biloko. Soki biloko nini bozolya kona bozoya wa bomoni ke no Congo. Bomoni eseka ya soki ba pese na mbongo na ya kosala bêtise. Oko kufa bozo banayo. Biso awa toboyi black. Awa toboyi black. Kongo nene tozo kende nango. Bokomone. Bokomone nene to changer. Arme pe ko changer pe lisus. Bona minito yo tomoni tro se tro. To tiki bino. Bokomi okeyi ozo nyawa. Mbongo muke ba pesi bino. Okomi ke wo nga nasa pe soda. Wo nga nasa bo. Bino ba politicien. Bazo tia bozo tia bato ba piège. Bokeba. Bokeba. Oulu. Sonye, soda ozo kufa lokolo. Nga soda opesi ngambongo na liye yango. Na liye yango. Jamais nako kende kotangisa makila ya Kongole. Pona nini. Nazalia wa epi ozo tanga nzambe. Nzambe. Peye eza deja sakrifiye pa nzambe. Eza sakre. Pasiba pesi yango nzambe na maboko. Biso tozali apo na munguna. Siko yonde kona biso zobi mapoto oyo komisa la lisusu munguna na biso. Boya to sangana. To kende est. To bundela est. Bande kona biso bazana est. Batika la pe na pe. C'est ça l'union. L'union fait la force. Mais oye omemi mundu ki ba pe sio kende. Bande kona ye biso ke biso awa ba villageois ba Kongole ba villageois. Biso to ba villageois te. To ba villageois te. Par conséquent, il y a des villages pour souffrir. Il y a des gens qui sont en Congo.
biso to kotika Congo te to sakaka na Congo na kokende na tamboli mena zongia wana Congo na mboka na ngai mboka ya bancentre na ngai botika bozo bawana to boyango bokufi bolole boki bolole nde kufi sibi basoda bazingi maboko basoda bazala kate bayebi ko beta manduki te Congo ekomi bilanga bato bazo kufa bakomi banzete ok otangi na ndenge olingi oya obeta ye masasi akufi ce ke osepeli e mbongo mbongo ango okolia na banani pouvoir yango ozoluka ozoya mpo obomisa bato okolia na banani me population bozwa na kati ya kosilisa population nyonso oyo bozo osala population nde ezomona pasi population nde ezosubir bosambelaka nini epe ozotanga nzambe batangaka ye na makambo ya bongo bake bakorompre yo oyeka lisusu olobi ke nzambe bozomona nzambe yango mpe maseki